Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bokoki ko kolanda kolanda ngai frère na bino na ba exhortation oyo ya sango malamu. Lelo tokolobela lisusu concernant tokolobela lisusu concernant concernant na mokanda na Jean. Lelo tokolobela lisusu concernant, tokofungola ba biblia na biso, tokolobela tokolobela concernant na mokanda na Jean, mokanda na Jean 10. Ofungoli na Jean 10, obandi yango na na 7, tozokita malembe malembe kino toko tozokita malembe malembe kino kino ba kino ba 14 boye, ba 14 a 15 boye, tokoki kosuka wana. Lelo tokolobela concernant mokanda na tozofungola na mokanda na Jean 10, obandi yango na 7 kino na ba 15 14, tokosuka wana. Tozolobela concernant tozolobela concernant mobateli. Awa na mokili tozali, awa na mokili tomonaka bato mingi pena bazali balobaka ete bazali babateli. Me bato wana balobaka bazali babateli, soki tolandeli pena na ndenge pena ya bosolo, baza pena babateli pena te. Baza pena babateli te. Malgre bango moko bamibengaka baza babateli, me baza babateli te. Po mobateli azali, mobateli pena aza. Po bato mingi balobaka ntango mosusu loa ke naza pasteur, ngam nabatelaka, ngam nabatelaka, ngam nabatelaka bampate oyo, bampate oyo, bampate oyo ya eglise na nga, ngam nabatelaka bango. Ntango mosusu bato mingi balobaka mo wana, ntango mosusu naza pasteur, naza berger, naza mobateli. Ozomona bato mingi balobaka mo wana. Ezala mpe baparent, baparent mpe ntango mosusu balobaka mpe ke ah, toza mpe ba, toza mpe babateli. Toza mpe babateli, babateli ya, ya libota na li, babateli ya, ya libota na biso, ya bana na biso, toza mpe babateli. Bato mingi balobaka bongo, baza babateli. Me lelo awa tokoloba tokoloba mobateli mpena oyo ya solo, tokoloba mobateli pe, mobateli ya solo mpe mobateli malamu. Po babateli na mokili baza ya ndenge na ndenge, malgre bazali ya ndenge na ndenge, me baza pena babateli pena, baza pena babateli pena ya solo solo pena te. Po eza na mobateli moko kaka oyo aza mobateli ya solo. Toza na mobateli moko kaka oyo aza pena mobateli ya solo. Mobateli ya solo wana ezali nani? Ezali nde ye nde, ezali nde ye nde Nkolo Yesu Kristo. Nkolo Yesu Kristo ye nde azali mobateli, mobateli malamu, ye nde azali mobateli moko pena oyo pena ya solo. Malgre na mokili awa lelo na mokili tokoma na babateli, babateli ya, ya lolenge na lolenge. Ozomona yango? Mais mobateli moko oyo aleki babateli nyonso ezali nani? Ezali Nkolo Yesu Masiya. Ezali nani? Ezali Nzambe. Nzambe nde azali mobateli, mobateli bino ya solo, mobateli malamu. Liboso liboso to developper na na ba exhortation na biso oyo, topesa nano Nzambe Tata merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo, mpo nayebi ete kolala kolamuka ezali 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 ngolu kouta epai na Nzambe. Nzambe azopesa biso ngolu mokolo na mokolo, yango toza toza ba reconnaissant mpona kopesaka kopesaka Nzambe Tata merci ntango nyonso. Topesaka Nzambe Tata merci na oyo ye azali kosalela biso, mpo souffle de vie oyo toza nango eza na motuya mingi na miso na Nzambe mpe na miso na biso, mpo yango nde eleki biloko nyonso, yango nde eleki biloko nyonso, souffle de vie oyo toza nango. Soki oza na souffle de vie na sens ke yo oza pena, oza pena riche, oza, oza na nyonso, ezala kutu na miso ya kibomoto boye, na miso, na miso oyo ya physique boye, ezala kutu yo ozomona yango te, oyo, oyo Nzambe abongisela, oyo Nzambe abongisela yo, oyo Nzambe abombela yo, oyo ekeya na, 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 na futur na yo, ezala kutu yo ozomona yango te, mais oza riche, oza riche ndeko na ngai. Ntango yo oza na souffle de vie, oza na, oza na, oza na nyonso, oza na nyonso. Po bato mingi oyo, bato mingi oyo bazalaki na ba millions, bazalaki na ba milliards, bazalaki na ba, bazalaki na ba, ba société, bazalaki na ba camions minene, bazalaki na ba, bazalaki na ba immeuble. Bato mingi lelo bato wana baza so na bomoi te, baza so na souffle te, baza na ba morgue. Bazoyeba kutu susu te ke batikaki biloko wana, batikaki biloko, batiki biloko na bango na mokili, bazomiyeba lisusu te. Kasi yo oza na souffle, oza na, oza, yo oza na souffle, oza na, oza na pema na bomoi oyo Nzambe apesi yo. Yango wana ete ndenge nasilaki koloba ete tozalaka toujours, tozalaka ntango nyonso reconnaissant ya kopesaka Nzambe merci mpo na souffle de vie oyo azo kopesa biso. Souffle de vie oyo eza ya motuya na miso na, na, na miso na Nzambe mpe na miso na biso. Mpo soki souffle oyo eza, oza so na souffle te, ndeko na ngai, nyonso nyonso wana oyo nyonso wana oyo ozali ozali kobongisa te, ozali kokana, nyonso wana ekomi zero. Nyonso wana oyo osalaki ekomi zero. Bato mosusu bakoya kodondwa, koya kosakana na biloko biloko oyo omonaki mpasi soki combien des combien des années, bato mosusu baya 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 kosakanela yango, baya kolia yango na, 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 na mokolo moko. Mais ntango yo oza na souffle de vie, zala reconnaissant ya kopesa Nzambe merci, zala reconnaissant ya koyokaka ntango mosusu ba exhortation, koyokaka ntango mosusu ba mateya, koyokaka ntango mosusu liloba ya Nzambe, mpe kopesaka Nzambe merci ndenge azo kobatela yo kino lelo. Tokobondela mpona kopesa Nzambe merci oyo apesi biso bina ntango kitoko oyo. Ngai na yo ndeko toza na se na moi, tokobondela mpona kopesa ye merci. Seigneur, napesi yo merci mpo yo ozali malamu, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo eza na lokumu. Natiki ntango oyo Nzambe Tata na maboko na yo, ezali ngai ngai Nzambe Papa, ngai mwana na yo Nzambe, kosala partage ya sango malamu, kosala partage ya ba exhortation oyo ya sango malamu Nzambe na bandeko na ngai nyonso oyo bakoki koyoka koyoka ba, ba, ba exhortation oyo Nzambe. Nzambe, Nzambe sala ete liloba na yo oyo Nzambe Papa efanda na mitema na bango Nzambe, mpo ete bamona bolamu ya liloba na yo Nzambe. Mpo ete makomi elobi ete Nzambe Tata yo otindaki liloba, mpe liloba oyo yo otindaki ebikisi libota na yo Nzambe na bomoi. Seigneur, topesi yo merci, oyo nyonso tokosolola awa ezala mpo na lokumu na yo Nzambe. Na kombo kitoko ya mwana na yo oyo azali Nkolo Yesu Masiya, oyo azali leader ya bomoi na biso, nde biso banso tobondeli na kondima, tolobi merci Seigneur. Amen. Ndenge nasilaki koloba, bandeko balingami, lelo tokofungola na mokanda na Jean, Jean 10, tobandi yango na 7 kino tozokende malembe malembe kino na 14. Teme na biso ya ba exhortation oyo ezali ete ezali Yesu azali Mobokoli malamu ya bampate. Nkolo Yesu Masiya azali mobateli ya malamu ya banani? Ya bato. Nkolo Yesu Masiya azali mobateli malamu ya, ya, ya banani? Ya bampate. Ba, bampate ezali, eh, bampate ezali nde, ezali nde bato. Bato nde bazali kobengama bampate epai na Nzambe. Bampate to bameme bango eza kaka eza kaka lingala eza kaka eza kaka meme eza kaka meme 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 mot eza kaka likambo moko oyo oyo bazoba ete bampate to bameme ezali kaka likambo moko. Nkolo Yesu Masiya ye azali mobateli malamu ya bampate. Nkolo Yesu Masiya azali mobateli malamu ya bameme. Bameme ezali biso bato mpo toza bameme ya Nzambe. Ndenge Nkolo alobaki, ndenge Nkolo azali koloba epai na Pierre, abi ete Pierre, Pierre, batela bampate na ngai. Batela bampate na ngai. Batela bampate ya tata na ngai. C'est-à-dire bampate ezali biso bato. Biso bato nde toza bampate. Alléluia peuple de Dieu. Oyo nde ezali thème na biso. Thème na biso ezali ete Nkolo Yesu, Nkolo Yesu Masiya azali mobateli malamu ya bampate. Tokotanga liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Yesu alobi lisusu, Nazali koloba na bino ya solo, ngai nazali lokola porte. Nazali lokola porte ya lopango ya bameme. Bato nyonso oyo bayaki liboso na ngai ba, ba, bazalaki bamiyibi mpe babebisi. Yango wana bameme ezalaki koyokela bango te. Ngai nazali porte ya, ya, ya lopango, ya, ya lopango. Moto oyo, ako, moto oyo akokota epai na ngai mpe akozwa Mutu oyo. Ngai nazali porte ya lopango. Moto oyo ako, akotaka epai na ngai akobika, akoki kokota mpe kobima mpe kozwa bilei. Moyibi ayaka kaka mpo na koyiba, koboma mpe kobebisa. Kasi ngai nazali mpo na kasi ngai kasi ngai na ye mpo bato bazala na bomoi mpe bazala na, na yango mingi koleka. Ngai nazali mo, mo, mobokoli malamu ya, ya bameme. Mobokoli malamu apesaka bo, bomoi na ye mpo na bameme na ye. Alleluia peuple de Dieu. Awa na Biblia tozali komona ete nasukisi yango nasukisi yango na 11 me yo moko na ndako soki olingi okoki kotanga susu verse yango ntango mosusu okei ti ba 11 ba 12 ba 13 ba 14 ti ba 15 bakote wana nyonso me ngai telemaki naza na systeme ya, ya television mpo awa ezo compter ba minutes yango mongi nasukisi nasukisi makomi nasukisi nasukisi yango na 11 makomi oyo nasili kotanga nabandi yango na 7 nasukisi kino na 11 awa na biblia tozali komona ete nkolo yesu masiya awa akokaki kotalisa bato akokaki kotalisa bato mpe koyebisa bato ete ye azali mpena nani Ye azali nani? Akoya kotalisa bato. Atalisaki bato ete, atalisaki bato ete, balobi ete Yesu azali, Yesu alobi lisusu, nazali koloba na bino ya solo, ngai nazali lokola porte ya, lopa, ya, ya lopango ya bameme. Nkolo Yesu Masiya atalisaki bato mpe akokaki koloba lisusu. Nkolo alobaki ete ye azali aza lokola porte ya lopango ya bameme, aza lokola porte. Alobi nini? Alobi boye, bato nyonso oyo bayaki liboso na, na ngai bazalaki bamiyibi mpe babebisi. Alobi ete bato nyonso oyo bayaki liboso na ye bazalaki bamiyibi mpe bazalaki banani? Babebisi. Biso nyonso toyebi yango malamu ete liboso ete Nkolo aya awa na mokili, eza na bato mosusu oyo bayaki liboso na ye. Eza na bato mosusu bayaki, eza na baprofete ba ya ndenge na ndenge balekaki awa na mokili. Baprofete ya ndenge na ndenge balekaki, bato ya ndenge na ndenge balekaki. Me Nkolo azoloba ete, Nkolo azoloba ete bato nyonso oyo bayaki liboso na ye, bato wana bazalaki ba bazalaki banani? Bazalaki bamiyibi mpe bazalaki banani? Bazalaki babebisi. Yango wana bameme ezalaki ko, koyokela bango te. Ngai nazali porte ya, ya lopango. Bato nyonso oyo bayaki liboso na ye bazalaki bamiyibi mpe babebisi. Yango wana ba, yango wana ba, yango wana bameme, yango wana bampate, yango wana bato, bato bazalaki koyoka bango te. Malgre bayaki lokola, malgre bayaki lokola, bayaki lokola babateli, mais bazalaki mpenza babateli te. Nkolo azo nkolo nkolo azo ko confirmer nkolo azo ko confirmer ete kotalisa ete bazalaki mpena babateli te me bazalaki banani bazalaki bamiyibi mpe bazalaki babebisi malgre bango moko bayaki lokola babateli me bazalaki babateli te bazalaki bamiyibi mpe babebisi aleluya peuple de dieu mpo awa nkolo nde aza koconfirme yango bazalaki babateli te bazalaki bazalaki bamiyibi mpe babebisi Yango wana bampate bazalaki koyokela ko, ko bango te. Liloba na Nzambe elobi elobi ete yango wana bampate bazalaki koyokela bango te, mpo bayaki lokola babateli ba, ba, ba te, bayaki lokola bamiyibi mpe babebisi. Yango bampate bazalaki koyoka bango te. Awa Nkolo alobi nini? Ngai nazali nazali porte ya lopango. Moto oyo akokota epai na ngai akobima, moto oyo akokota epai na ngai akobika, akoki kokota mpe kobima mpe kozwa bilei. Nkolo alobi ete ye aza porte, porte ya lopango. Biso nyonso toyebi ete porte ya lopango, porte ya lopango, c'est-à-dire moto oyo akokota epai, moto oyo akokota epai, e, akokota, akokota na porte. Porte ezali nani? Porte ezali Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya ye nde azali porte, ndenge asili koloba. Alobi ete moto oyo akokota, Moto oyo akokota, e, moto akokota, moto akoya epai na ye, moto wana akobika. Akoki kokota, kobima mpe kozwa kozwa nini bilei. Moto wana akokota, akokota mpe na kobima na ye akobima maboko pamba te, me akozwa akozwa bilei mpo ye akoti mpo ye mpo ye akoti akoti na kati na porte mpo ye aye epai na epai na Nkolo, c'est-à-dire akokota akobika mpe akobima mpe akozwa bilei. Nkolo alobi bongo, ye nde azali azali porte porte ya lupango. Moyibi ayaka kaka mpo na koyiba, koboma mpe kobebisa. Kasi ngai naye mpo bato bazala na bomoi, mpe bazala na yango mingi koleka. Alleluia peuple de Dieu. Nkolo alobi nini? Nkolo alobi ete moyibi ayaka kaka mpo na koyiba, mpo na koboma mpe mpo na kobebisa. Eloko moyibi ayelaka yango wana. Biso nyonso toyebi yango na bamboka na biso, na baafrike kuna, na sens que partout, na ba Brésil, na ba États-Unis, na bamboka oyo kibandi eza makasi. Toyebi ete ntango bamiyibi bayaka, bamiyibi ntango bayaka bisi bamiyibi bayelaka ezala bamiyibi bayelaka na, na bisi ba, ba, na bisi ba, bisi bamiyibi bayelaka soki bakoyiba te bakoboma, soki bakoboma te bakobebisa. Yango Nkolo alobaki awa, Nkolo alobaki awa te moyibi ayaka ayaka moyibi ayaka mpo na makambo misato oyo: koyiba, koboma na kobebisa. Yango nde moyibi ayelaka. C'est-à-dire soki bomoni mutu, soki bomoni mutu wana azali kobebisa, c'est-à-dire mutu wana aza pena mobateli te, c'est-à-dire mutu wana aza moyibi. Bomoni mutu wana azali ko, azali koboma, c'est-à-dire mutu wana aza pena mobateli te, azali nani? Moyibi. Bomoni mutu wana azali koyiba, ndenge Nkolo alobaki, azali koyiba, azali koboma, azali kobebisa, c'est-à-dire mutu wana aza mobateli te. Aza mobateli te. Eza kutu ye moko amibengi mobateli, mais azali mobateli te. Po, po, po bizaleli na ye, yango nde ezali mpena ko, ko, kotalisa, bizaleli na ye, yango mpena nde ezali mpena ko, kotalisa ete ye azali mobateli te. Mpo Nkolo alobaki ete, Bokoyeba, bokoyeba basali oyo ya malamu na basali oyo ya mabe. Bokoyeba bango na nini? Na bizaleli na bango. Bokoyeba basali ya malamu na, na basali oyo ya mabe na bizaleli na bango. To bokoyeba bokoyeba banzete oyo ya malamu na banzete oyo ya mabe. Bokoyeba yango na nini? Bokoyeba yango na bokoyeba yango bokoyeba yango na bambuma na yango. Mpo nzete ya malamu Ebotaka mpe bambuma ya malamu. Nzete oyo eza ya malamu te ebotaka mpe bambuma ya malamu te. Nzete ya malamu te ekoki nzete ya nzete ya malamu te jamais ekoki kobota bambuma oyo ezali ya malamu mpo nzete yango eza ya malamu te. Nzete toloba lowaki nzete yango eza ya mabe ekobota bambuma ya malamu ndenge nini? C'est-à-dire bambuma na yango wana mpe oyo ekobota ezala kaka ezala kaka meme lokola nzete wana ezalaka mpe ezalaka mpe le meme bambuma na yango mpe ezalaka mpe ya mabe. Me nzete ya malamu ebotaka mpe bambuma ya malamu mpo mpo nzete na nzete ezokoyebana na bambuma na yango ndenge Nkolo ye moko alobaki. Alleluia peuple de Dieu. Yango awa tozokomona ete soki soki tozokomona ete tozomona ete tozomona ete bato koyiba, bato koboma, bato kobebisa mpo na nini ke baza bamiyibi, baza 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 babateli te. Mpo soki bazalaki babateli bakoki koboma te, soki baza babateli bakoki kobebisa te. Soki bazalaki babateli fo babatela pina fo babatela pina biloko wana pina tina suka. Awa Nkolo alobi ete ye aza nani? Ye Nkolo alobi awa alobi nini? Ete moyibi akoyelaka biloko misato oyo: koyiba, koboma, kobebisa. Yango mpe yango mpe tomonaka mpe na bamboka na biso, na bamboka na biso bamiyibi bamiyibi bayaka kaka na bayaka kaka na bisa bisa bamiyibi ezalaka ezalaka yango wana. Bamiyibi bayaka kaka mpona koyiba, bayaka mpona koboma, bayaka mpona kobebisa. C'est-à-dire liloba na Nzambe eloba, liloba na Nzambe eloba ya solo. Liloba na Nzambe ekosa biso te, eloba ya solo. Kasi awa Biblia ezoloba na biso nini? Awa liloba na Nzambe ezoloba na biso, Nkolo azoloba nini? Nkolo azoloba boye: ngai nazali moba, ngai nazali mobokoli malamu ya bameme. Mobokoli malamu apesaka bo bomoi na ye mpo na bameme na ye. Nkolo azoloba ete ke ye azali, azali mo, mo, mobokoli malamu, ye azali mobateli malamu ya bameme. Mobateli malamu, mobateli malamu apesaka bomoi na ye mpo na mpo na bampate na ye. Mobateli malamu apesaka bomoi na ye mpo na bato na ye, apesi bomoi na ye. Wana nde bazobenga mobateli malamu. Mpo tomoni yango epai na Nkolo, Nkolo Yesu Masiya, ye apesaki bomoi na ye, apesaki bomoi na ye mpo na bato, mpo te bato bazala sauve, mpo na bato balongwa na kibuwumbu, kibuwumbu ya makambo ya ndenge na ndenge, kibuwumbu ya makambo ya makambo oyo ememaka bato na liwa. To balokola kibuwumbu ya makambo ya masumu, kibuwumbu ya makambo ya ba makambo ya ndenge na ndenge oyo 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 bato oyo bato bakangamaka ba, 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 na yango to bato bazalaki kokangama na yango. Mpo na ntango wana Nkolo ayaki awa na mokili, amonaki amonaki ete bato mingi mpenza bazalaki mpenza bawumbu, bato mingi bazalaki baprisonnier, bato mingi bazalaki baprisonnier. Yango esengaki ete Nkolo Yango esengaki ete Nkolo apesa bomoi na ye, apesa bomoi na ye mpo na bato, mpo na bato, bato wana bakoka kosala nini? Bato wana bakoka kobika, bato wana balongwa na kibuwumbu. Kibuwumbu ya nini? Kibuwumbu ya masumu, kibuwumbu ya bakondamnation ya liwa, bakondamnation ya liwa. Bato bazalaki kondane, bato babika te kasi bakufa. Bato bamona nkembo na Nzambe te, kasi bakufa. Yango ete Nkolo, Nkolo amonaki ete Nzambe amonaki ete mpona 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 peuple nyonso oyo ebebisama te, esengaki ete esengaki ete ye nde akufa, ye nde akufa na esika ya bato. Ye azwaki esika ya bato, azwaki esika ya bato, amemaki mikumba ya bato, azwaki bapasi ya bato, azwaki mabe ya bato, akomaki lisumu mpo te bato babika. Apesaki bomoi na ye mpo na bato. Ndenge basili, ndenge makomi ezoloba na biso awa ete mobateli malamu apesaka bomoi na ye mpo na mpo na banani? Mpo na bampate na ye. Bampate ezali biso bato, biso bato nde toza bampate. Bampate ya nani? Bampate ya Nzambe. Nkolo, Nkolo Yesu Masiya apesaki bomoi na ye mpo na bato, apesaki bomoi na ye mpo na bato, mpo bato wana bakoka nini? Bakoka kobika, bato wana bazwa bomoi, bomoi, bomoi na seko, bazwa bomoi, bomoi, bomoi ya solo, bomoi na kofuluka. Ndenge tolobaka ete la vie est en abondance, bomoi na kofuluka, bomoi na, na nini? Na kofuluka. Nkolo apesaki bomoi na ye mpo te bato bazwa, mpo te bato babika mpe bazwa bomoi na kofuluka. Alléluia, peuple de Dieu. C'est ça mobateli malamu, mobateli malamu oyo apesaki bomoi na ye. Nani awa na mokili, nani oyo apesaki bomoi na ye? Nani, nani, nani apesa bomoi na ye mpona, mpona, mpona bato? Oyo apesa bomoi na ye mpona bato ezali nani? Ezali Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya nde apesa bomoi na ye mpona bato. Nkolo Yesu Masiya ye nde akufa, Nkolo Yesu Masiya ye nde akufaki mpona masumu ya bato. Liloba na Nzambe ete liloba na Nzambe elobi na biso ete akufaki mpona masumu ya bato. Kasi na, na, na mokolo na misato Nzambe, Nzambe, Nzambe asekwisaki ye na bakufi. Nzambe asekwisaki ye na bakufi na mokolo na misato. Me ye akufaki, akufaki mpo na masumu ya bato. Babetaki ye baseti na maboko, babetaki ye baseti na makolo, batobolaki ye na, batobolaki ye na likonga na mopanzi, na mopanzi na ye batobolaki ye na, batobolaki ye na likonga na mopanzi. C'est-à-dire akufaki mpo na masumu ya bato. Masumu wana ye akufelaki ezalaki ye, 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 ye azalaki, azalaki na masumu te, me telemaki azalaki mobateli oyo azalaki ya malamu, andimaki ete akufa mpona mpona bampate na ye, andimaki ete apesa bomoi na ye mpona bampate na ye. C'est ça mobateli malamu. Ye wana bazo kobenga mobateli malamu, mobateli ya solo. Mpo awa na mokili bato mingi bamibengaka baza babateli, me baza mpena babateli mpena ya solo mpena te. Mpo soki mpo liloba ya Nzambe ezoloba na biso ete mobateli, mobateli malamu atikaka te ete, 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 ete lion, lion aya to nkosi aya aya kokanga bampate ba, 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 ba na ye mpe mpe apanza bampate wana. Mobateli malamu akoki kotika te. Mpo tozomona kutu, tozomona kutu, tozomona kutu nani Dawidi, David, David, David azoloba ete ntango ye azalaki kobatela bampate ya tata na ye, Soki lion azoya mpo akanga mpate wana, ntango mosusu David azali kobunda na lion, abotoli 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 mpate na monoko ya lion, apanzi monoko ya lion, abotoli mpate na monoko ya lion. Mpo na nini? Mpo azalaki mobateli ya, ba, ya, ya, ya bampate ya tata na ye. Ntango mosusu ursu aye, ursu ursu mpe aza nyama moko, aza kaka lokola lion, aza nyama moko, aza nyama moko sauvage. Ntango mosusu ursu azoya mpo akanga akanga mpate, me ntango mosusu ye akangi ursu, babundi na ursu, apanzi monoko ya ursu, ala abimisi mpate, mpate, mpate ya tata na ye David. Mpo na nini? Mpo azalaki kotiela bampate ya tata na ye motema. Alingaki te bampate ya tata na ye lokwake lokola ke ursu aya ko, aya kobebisa bango, lion aya kopanza bango. Alingaki eloko wana te, azalaki kotiela bango motema. Eza sikoyo ndenge moko mpe na Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya kutu ye kutu aza kutu likolo, aza kutu likolo kutu ya, ya Davidi. Nkolo Yesu Masiya aza, Nkolo Yesu Masiya aza likolo ya Davidi. C'est-à-dire Nkolo Yesu Masiya ye pena apesa bomoi na ye. Mais David apesaki bomoi na ye. Apesaki bomoi na ye mpo na bampate te. David azalaki kobunda na ba ours na ba lion. Azalaki kobunda. Azalaki mpe kosala malamu. Mais bolamu oyo azalaki kosala eleki eleki ya Nkolo Yesu Masiya te. Eleki bolamu ya Kristu te. Kristu nde asala bolamu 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 koleka. C'est-à-dire atalisa bolamu wana, atalisa bolamu bolamu wana, bolingo na ye wana, atalisa yango na misala. Ndenge liloba ya Nzambe kote mosusu ezokoloba na biso ete moto oyo aza na bolingo apartageaka bolingo na ye oyo aza nango na bato mosusu. C'est ça yango na bazobenga bolingo. Soki moto aza na bolingo alingi kopartage te, c'est-à-dire moto wana akobengama ete akobengama ete aza moto na goyigoyi. Akobengama moto na goyigoyi. Me Nzambe atalisa biso bolingo na ye, apartagea bolingo na ye na biso. Apesa biso mwana na ye se moko. Apesa biso Kristo. Kristo Yesu oyo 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 apesaki bomoi na ye. Apesaki bomoi na ye mpo na biso. Oyo akufela biso. Akufaki mpo na masumu na biso, mpo na mabe na biso. Oyo alongola biso na kibuumbu. Liloba na Nzambe elobi ete liboso tozalaki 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 bawumbu, bawumbu ya nini? Bawumbu ya bawumbu ya masumu, bawumbu ya makambo ya ndenge na ndenge, makambo oyo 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 ekondanaka bato, oyo ememelaka bato liwa. Biso tozalaki bawumbu ya makambo wana, mpo tozalaki kolanda mingi makambo wana. Tozalaki koboya kolanda makambo ya Nzambe, me tozalaki kolanda makambo oyo oyo ememelaka bato liwa. Me na nzela na Kristo, Kristo alongolaki biso na kibuumbu wana. Tolongwa na kibuumbu ya makambo wana. Alléluia peuple de Dieu. Nkolo Yesu Masiya mobateli malamu, mobateli malamu oyo apesaki bomoi na ye mpo na bato ezali ye, ndenge ye asili koloba awa. Tozala babateli malamu, biso ba pasteur tozala babateli malamu, biso ba prophète tozala babateli malamu, biso ba prophète, biso ba apôtre tozala babateli malamu, tozala babateli kaka te ya bolimbisi bandeko, tozala babateli kaka te, tozala babateli kaka ya, ya misolo kaka te, tozala babateli kaka ya misolo te, me tozala babateli babateli ya malamu, babateli ya Nzambe Tata, tozala babateli ya bampate, bampate ya Nzambe Tata. Totielaka bampate mitema ndenge David azalaki kotiela bampate ya tata na ye mitema, ndenge David azalaki kotiela bampate ya tata na ye motema, totielaka bampate motema, tobundaka mpo na bampate, tozala lokola Nkolo Yesu Masiya, exemple ya Nkolo Yesu Masiya oyo apesaki bomoi na ye lokola oyo apesaki bomoi na ye mpo na mpo na mpo na mpo na bampate, mpo na bato, bato bazwa bomoi na seko, bazwa bomoi na kofuluka, tozala lokola ye. Tosalaka bampate motema mpo Nkolo azoloba ye moko ete mofuti, mofuti, mofuti na mofuti na mofuti mofuti na mosolo azali mobateli mpenza te mpo akosalaka bampate motema te. Moto oyo bakofutaka ye mbongo, moto oyo bakofutaka ye mbongo, moto oyo akozwaka mbongo, ye aza mpena mobateli te. Liloba wana ngai te nalobi yango, me liloba wana Nkolo ye moko alobaki yango kati na Biblia oyo tozo kati na Biblia oyo ngai oyo nga frère na bino nazali kotanga. Tozala ba, tozala tozala babateli ba Tozala babateli kaka ya mbongo kaka te. Tozala babateli ya mbongo kaka te, mais tozala babateli ya bampate ya Nzambe Tata. Tozala babateli ya bampate ya Nzambe Tata, ndenge Nkolo ye moko pena ayesili koyebisa biso ete Nkolo alobi ete ye aza mobateli malamu. Mobateli malamu oyo apesaki bomoi na ye mpo na banani? Mpo na bampate, mpo na bato. Awa na mokili nani aza na bolingo wana? Nani aza na bolingo wana ya kopesa bomoi na ye mpo na bato mosusu? Awa na mokili nani aza na bolingo wana? Nani aza na bolingo wana ya koloba ya koloba ete c'est-à-dire de que mpo na bato oyo baza nyonso awa, bato nyonso baza awa, ale ke ngai nakufa mpo na bango, bango batila kovivre, bango batila kostaffe, batila kosepela, ngai nakufa. Nani akolinga eloko wana? Esa oyo akolinga yango nani? Ezala kutu tata na mama oyo babota biso awa na mokili na se, batata na biso na bamama na biso oyo babota biso na ndenge ya physique, ezala kutu bango bakolinga eloko wana te. C'est-à-dire lowaki baye na lowaki baye na babika, ah, ndenge yo olingaka bana na yo mingi, hein, c'est-à-dire ke yo kufa kufa mpona bana na yo. Nayebi, nakanisiki mama na akopakata mbango, akokima, akokima, ndeko na ngai, mpo mutu nyonso awa na se na moi, moto nyonso awa na se na moi abatelaka bomoi na ye. Balobi ete ndenge oza papa ya bana oyo, c'est-à-dire ke mpo bana na yo batikala, mpo bana na yo bazala mpena malamu, bazala na bonne santé, bazala baprospérer na sens ke bakende liboso, bazala na succès, c'est-à-dire yo papa, yo faut kufa mpo na bana na yo. Est-ce papa nini akolinga eloko wana, ye akufa? Nakanisiki papa na mpe akopakata mbango, akokima, akokima, akokima mpona kobatela bomoi na ye, akokima. Yango na liloba na Nzambe ezoloba na biso ete ke bolingo oyo Nkolo, bolingo oyo Nkolo atalisa biso to oyo asalela biso awa na mokili, biso bato, bolingo oyo eza na motu moko te awa na mokili. Bolingo wana eza na motu moko te lokola ya kopesa bomoi na ye. Apesi bomoi na ye mpo na bato, c'est-à-dire ye andimi kokufa mpo na bato mosusu babika, bato mosusu bazala sauve. Ye andimi akufa. Nani aza na bolingo wana awa na mokili? Nani aza na bolingo wana? Eza kutu na bamangomba na biso, c'est-à-dire moto wana abiki, eh, ngai nalingaka église na ngai mingi, nalingaka église na ngai mingi. C'est-à-dire sikoyo baye, c'est-à-dire sikoyo c'est-à-dire baye na porte, baye baye balobi: "Ah, pasteur, hein, yo olingaka église na yo mingi, yo nde moto, yo nde moto oza, yo nde moto oza berger, yo nde moto oza pasteur, mobateli bampate oyo. Bien sûr eza yo, yo, hein, yo, hein, ngai." C'est-à-dire sikoyo yo ozokufa mpona bampate na yo oyo bazala malamu. Nakanisi pasteur wana akokima, pasteur wana akokima, ndeko na ngai, akokima omeme ndenge atiki na altar, akimi mpo abikisa molimo na ye, mpo molimo eza kaka moko, akokima. Mais Nkolo Yesu Masiya akima liwa te. Nkolo Yesu Masiya akima liwa te. Yango wana sikoyo ngai nazoconfirmer, nazoconfirmer bandeko, bandeko, bandeko nyonso kati na Nkolo, nazokoconfirmer bato nyonso oyo baza na posa bapusana epai na Nzambe Tata, bato nyonso oyo baza na posa babika, nazokoconfirmer ete ke Nzambe Tata atindelaki biso mwana na ye se moko. Mwana na ye wana, ye nde aza mobateli malamu mpe mobateli ya solo. Esuki kaka teke na mobateli malamu, aza mobateli malamu mpe mobateli ya nini? Ya solo, mpo te ye pene atalisa biso bolingo wana ya kobatela, atalisa biso bolingo wana na misala. Tomona bolingo na ye na misala. Amipesa mbeka mpo te biso tobika, amipesa mbeka mpo te biso tozala oyo biso tokomi lelo. Yango te tokangaka minoko te, tokangaka minoko te, toyokaka mpe soni mpe te, tobangaka mpe bato mpe te. Tozo koloba na part ya Nzambe, tozo koloba na part ya Nzambe, kotalisa bana na Nzambe te toza na mobateli malamu oyo Nzambe Tata atindela biso. Yango ndeko na nga mobali, ndeko na nga mwasi, yo oyo oza mosika ya makambo ya Nzambe, yo oyo oza na makambo oyo ezokotungisa yo, yaka na makambo yango epai na Nkolo, yaka epai na Nkolo. Nkolo akobatela yo, akobatela bomoi na yo, akobatela bomoi ya mwasi na yo, akobatela bomoi ya bana na yo, akobatela baentreprise na yo, akobatela voyage na yo, kokende mpe kozonga na yo, akobatela yo. Ndeko na ngai, yaka epai na Nkolo, yaka epai na Nkolo. Kokende epai na bamiyibi te, kokende epai na bamiyibi te, mpo toza mpe na bato mosusu awa na se na moi, bato oyo bayaki liboso ya Nkolo. Nkolo azo nkolo azo kobenga bango ete bazali ba miyibi mpe babebisi. Bango baza babateli te, me baza ba miyibi mpe babebisi. Mpo moyibi akoyelaka biloko misato oyo, moyibi akoyaka mpo na koyiba, na koboma, na kobebisa. Kasi Nkolo ayaki, ayaki awa na mokili, ayaki mpo na bampate bazala na bomoi, mpe bazala na bomoi na kofuluka. Bazala na bomoi na kofuluka. Bomoi na kofuluka, c'est-à-dire la vie est en abondance. Yango Nkolo, yango eloko ye ayelaki awa na mokili, yango wana ayelaki eloko wana, bato bazala na bomoi, bomoi na kofuluka. Yango te, yaka epai na Nkolo, yaka epai na Nzambe Tata. Yo ndeko na ngai, yo yo oyo oza mosika ya makambo ya Nzambe, yo oyo ozo kowumela kino lelo oyo na makambo, na makambo ya, na makambo ya ndenge na ndenge, na makambo ya kibowumbu, yo oyo okangami kaka na kibowumbu, yaka epai na Nzambe Tata. Yaka epai na Nzambe, Nzambe Tata, yaka epai na ye. Mpo te Nzambe Tata, mpo te Kristu ye pena, ye ayaki kolongola yo na kibuwumbu. Ayaki kolongola yo na kibuwumbu, na kibuwumbu na makambo ya ndenge na ndenge oyo oyo tozali kokangama na yango awa na se na moi, oyo tozalaki kolinga. Makambo wana nde yango esalaki biso ete biso mpenza tokóma bawumbu ya makambo wana. Yango ete Kristo ayaki mpo na alongola biso na bizaleli mpe na misala ya makambo wana. Mpo liloba Nzambe ezoloba na biso ete liboso tozalaki bawumbu, me na nzela na Kristo, Kristo ayaki kolongola biso na kibowumbu. Kibowumbu ya nini? Kibowumbu ya masumu. Kibowumbu ya nini? Kibowumbu ya makambo ya mabe. Toza kosepela na makambo ya mabe, toza kosepela na makambo ya mabe, ndeko na ngai. Tozali koboya oyo ya malamu, tozali kosala oyo ya mabe. Me na nzela na Kristu, Kristu ayaki kolongola biso na makambo wana, makambo wana oyo ekangaka bato na kibowumbu, makambo wana oyo ememelaka bato liwa, makambo wana oyo ya masumu wana ememelaka bato liwa. Mpo liloba na Nzambe kote mosusu ezokoloba na biso ete lifuti na lisumu ezali nini? Ezali kufa. Lifuti na lisumu ezali kufa, ndeko na ngai. Soki ozo kosala masumu, soki ozo kosala masumu, masumu wana ememaka nini? Ememaka liwa na bomoi ya motu. Masumu ememaka liwa. Yango liloba Nzambe elobaki ete lifuti na lisumu ezali nini? Kufa. Kasi Nzambe Tata akopesaka bomoi ya ofele. Nzambe Tata azokopesa bomoi ya ofele. Soki oye epai na ye, Nzambe akopesa yo bomoi ya ofele, akopesa yo bomoi na seko ya ofele, apesi yo bomoi ya ofele. Yango te ndeko na ngai, yaka epai na Nzambe Tata, yaka epai na Nzambe, tika masumu, tika makambo ya mabe, tika kibowumbu, kangama na Nzambe Tata. Totika kibowumbu, tokangama na Nzambe Tata. Alléluia, peuple de Dieu. Soki totangi na mokanda na, soki tokei na mokanda na Matie, na mokanda na Matie, mokanda na Matie awa bazo koloba na biso nini? Ofungoli na mokanda na Matie 11, obandi yango na 28. Awa Nkolo azo koloba nini? Nkolo azo koloba nini? Nkolo alobi nini? Ete boya epai na ngai bino nyonso oyo bozali komona pasi mpe bolembi na mikumba. Nkolo azoloba ete boya epai na ngai bino nyonso oyo bozali komona pasi mpe bolembi na mikumba, boya epai na ngai. C'est-à-dire que yaka epai na Nkolo, ndeko na ngai, yo oyo yo oyo ozo komona pasi kino lelo oyo, yo oyo okangami na kibowumbu kino lelo oyo, yaka epai na Nkolo. Yo oyo otondi na mikumba, yaka epai na Nkolo. Nkolo azo kobenga yo. Nkolo azo mongongo ya Nkolo, mongongo ya Nzambe ezo konganga, yaka epai na Nkolo. Nkolo alobi nini? Boya epai na ngai bino nyonso oyo bozali komona pasi mpe bolembi na mikumba. Ngai mutu nakosalisa bino mpo bokoka kofanda na kimia. Yaka epai na Nkolo, mpo Nkolo alobi ete ye nde akosalisa biso. Ye nde akosalisa biso mpo ye nde akosalisa biso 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 bato. Ye nde akosalisa biso mpo tokoka kofanda na kimia. Yaka epai na Nkolo na bapasi na yo, na mikumba na yo, na kozanga na yo. Yaka na ngo epai na Nkolo. Nkolo aza na posa na yo. Nkolo aza na posa na yo, ndeko na ngai. Nkolo aza na posa na yo. Kozela kozela lobi te, yaka. Yango bandeko na ngai, Nzambe apambola biso biso nyonso tosili koyoka ba exhortation oyo ya sango malamu. Nayebi ete minute na biso mpenza na internet ezokokende na ndenge moko mpenza ya vitesse, mpo toza na système ya television, tokomona kaka bopa minute ale ekati ale. Natikali na maloba na monoko ndenge na bavideo mosusu ya basali ya Nzambe mosusu ndenge esalaka yango. Ngai nalingi te esalama ndenge wana. Nazotala minute. Nzambe apambola biso mpenza, biso nyonso tosili koyoka ba exhortation oyo. Ndeko na ngai, kokanga motema te soki ozali koyoka mateya oyo, c'est-à-dire ekoki na yo oluka elongi ya Nzambe. Luka elongi ya Nzambe, luka Nzambe, luka Nkolo. Nkolo akobatela yo ndenge nasilaki koloba. Akobatela bomoi na yo, akobatela bomoi ya mwasi na yo, bomoi ya bana na yo, akobatela mosala na yo, akobatela baentreprise na yo, akobatela mpe bandeko na yo, akobatela mpe mama na papa oyo babota yo bazala na bomoi. Akopesa bango mikolo milai, akopesa bango bomoi molai awa na se na moi. Mpo na nani? Mpo na yo, mpo na losambo na yo. Nzambe akosunga yo. Mpe esuki kaka wana te. Soki oye epai ya Nkolo, yo okobika, mpo Nkolo alobaki ete oyo akoya epai na ye akobika, akokota mpe akobima mpe akozwa bilei. Ntango yo okoti, ntango yo oye epai Nkolo, okobima maboko pamba te, me okobima na bilei na yo na maboko. Yaka epai na Nkolo. Nkolo azali malamu. Nzambe aza malamu. Nzambe alingi yo. Yaka, yaka kobikisa molimo na yo epai na Nzambe Tata. Yango mpo na lelo, Nzambe Tata mpena apambola biso na baexhortation oyo ya sango malamu. Mpo na lelo, tosilisi yango awa. Tokobondela mpona kopesa Nzambe Tata merci, oyo abandaki na biso lokola Alpha mpe asukisi na biso lokola Omega. Seigneur, napesi yo merci, ozali malamu. Nkombo na yo, Nzambe Tata, ekumisama, nkombo na yo ezala na lokumu. Nzambe, natiki bandeko na ngai nyonso oyo bakoki koyoka baexhortation oyo ya sango malamu, mateya oyo ya Bibilia ya sango malamu, mpo te Nzambe Tata na biso, yo otindaki liloba, mpe liloba oyo otindaki ebikisi libota na yo. Liloba oyo, Nzambe Papa, yango ezali kosalisa biso, yango ezali kobatela biso, yango ezali kopesa biso bomoi. Topesi yo merci mpo oyo ozali Nzambe Tata ya motema malamu, Tata ya boboto, Tata oyo olobi na biso ete toya epai na yo, toya epai na yo, Nzambe Papa. O Père éternel, natiki bandeko na ngai nyonso, Nzambe Tata, oyo bakoyoka liloba oyo. Liloba oyo efanda na mitema na bango, bamona liloba, bamona bolamu ya liloba na yo, Nzambe Tata, pamba te liloba na yo, Nzambe, ezali bomoi. Topesi yo merci mpo na ntango kitoko oyo opesi biso nyonso, Nzambe Tata, ya baexhortation na biso nyonso, Nzambe Tata, ya mateya na biso ya sango malamu. Ezala mpo na lokumu na yo, Nzambe, na nkombo kitoko ya mwana na yo oyo azali Nkolo, Nkolo na biso Yesu Masiya, oyo azali nzela, solo mpe bomoi, nzela oyo tozali kobila, nzela oyo tozali kolanda, na nkombo ya mwana na yo oyo azali lider ya bomoi na biso, oyo azali mobateli malamu, nde nabondeli na kondima. Tobondeli lokola moto moko, tolobi merci Seigneur, amen. Mpo na lelo, baexhortation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Nzambe Tata apambola biso nyonso, apambola biso nyonso, apambola bandeko na biso nyonso oyo bakoyoka mpena baexhortation oyo ya sango malamu. Nzambe Tata apambola, apambola, apesa bino mokama na mokama oyo nyonso bozali koluka na bomoi na bino, eresir, esimba, na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Tosilisi baexhortation yango awa. Merci.